voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. Toujours la voix du peuple. Maman na ngai ye, oh yango yo ye. La voix du peuple. Ah, avec Vincent Chiluizi, ezalaka na ba émission La kitoko. voix du peuple, Tika yo, hein. la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. epesaka biso ba information. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien. Partout dans le monde entier basepeli ezobeta basite ya mikrope. La voix du La peuple, voix du peuple, toujours longueur Ba image d'avance. kitoko. La voix du peuple, La voix du peuple, actualité en exclusivité. La voix du Nostalgie, peuple. toujours. Bongo mpona ba news tolobi te. Ntango nyonso ba news ya sika. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Eyambelaka biso ba musicien. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Lembokatier de la presse, Junior Botala tala tala lelo. La voix du peuple, eza ya biso. Cameraman na série. La voix du peuple, eza ya mutu nyonso. La voix du peuple, La voix du peuple, émission face à face. Yoka, elengi ya la voix du trop. peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Elengi partout dans le monde La voix du entier. peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, lobela bango bayoka ye. Émission La Voix du Peuple, Balobi, c'est la voix du Dieu au site Nabino. Dans la Voix du Peuple, on fait pas comme les autres. On essaie de faire. Serge. Quoi encore? Ah, Mich, arrête ça. Hein? Arrête ça, s'il te plaît. Esprit. Esprit bana ngai. Ah, c'est bon, non? Même ça que déjà, quand c'est bon, c'est bon. Palmiche, Palmiche, oleli trop, hein, oleli trop, c'est calmé. Eza makambo yaka. Eza makambo yaka toyebi te mpona nini Nzambe apermettre ke makambo wana esalama bongo. OK? Donc eza fin du monde te. Lobi okuna okozwa susu mwana mosusu. Mais ye conseil Voilà. nini oyo badocteur Abi mibale déjà. Non, eza fin du monde te. Mokongo na ngai, mokongo na ngai balongoli yango. Est-ce que mokongo na ngai balongoli yango? Nde natuni ti mokongo na ngai balongoli yango. Bozwa mwana mosusu tant que aussi longtemps que mobali no aza en vie. Ozo comprendre? Donc vraiment longola. Mais cette fois-ci balobaki bamisala makasi te, bapesaki mpe mwa C'est ça, baconseil tout c'est ça, tout tout. c'est ça. Nasali Surtout yango. Ndenge ngai Esprit na ngai nasali nakoki te. makambo mosusu ebele. Nasali te. Serge ayedaka nga na nyonso. Nasali te. Makolo ezalaki kaka likolo. Serge, Non, nasali c'est te. bon, alors c'est bon, Palmiche. non? Est-ce que tu comprends pas que c'est bon? D'accord. Ah, Palmiche, Oh, écoute ton mari, hein? passe-moi ce téléphone. D'accord, chérie. Yoka Serge. Kolela-lela te, oleli trop, oleli trop, ce n'est pas Serge, bon. benga mama. Eh, mais calme-toi, eza na bamanière oyo te. Na bandeki koboya depuis na hôpital mpo nayebaki nazolinga kofaire paniquer bango kuna te. Ce sont des choses qui ekomaka. Ok, mpe docteur nabaki fozala na repos. Folala. Mais réponds akozwa ngo mama esprit ndenge aza akozwa ne répondre s'il faut nazwa mwana mosala mpo ye azala kimia, je le ferai, je le ferai. Allô? Oui. Maman. Ah, Pamiche, arrête ça, naza na téléphone. Oui, maman. Bonsoir. Maman. Ah. Te ya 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 ko ya ko ya pasi eza te maman, juste ezalaki mpo na koinforme kaka ye maman. Ah, toza toza bien malamu mingi te, mais bien moke moi ça va. Mais sauf que Maman, nakufi lisusu. autaki kosala fausse couche, hein. Yango nde omoni na naboyaki koinforme na hôpital pour que tokóma nanu ndako mpona informe bino, mais sinon nous allons bien, toza bien. Oui maman, oui, aza aza pembeni na ngai awa, aza pembeni na ngai awa. Ok, pas de problème, pas de problème. Ah, aza mama na ye asengi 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 ah, oui. ah, tika boye ko eh. oh seigneur jésus nasali eloko te serge azala nanga awa natie makoka likolo nasali mosala te ebimi Non, c'est bon. C'est bon. Euh, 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 s'il vous plaît, maman. Il y a juste kaka nalingaki oyoka ke aza awa na ngai toza na ndako problème eza te hein, maman. Sauf que basengi kaka azwa repos. Hmm. Ah, mais, mais c'est compliqué, maman. Azwa repos, mais nga pe nalingi te yo se paniquer kuna, hein? S'il vous plaît, vraiment, maman, ko se paniquer te. Hein? Mon amour, chérie, eza likambo kaka nzambe epa intervenir totala bamédecin totala makambo ebele na ezosenga mpe lisungi vraiment ya nzambe ah, mama makambo mosusu eza kaka bon oza no na raison ya koloba aza ndeko na nga mwasi boye mpe epesaka mpasi tozopekisa me bomama omemi 9 mois operde omemi 9 mois jusqu'à quand En tout cas, faut maman Non, ça, sauf que évoluer, maman évoluer kutu même pas 9 mois, je sais. Mais et comment il même pas 9 mois Comment tu même pas 9 mois Oui, comment il même pas Mais malgré ça deuxième fois mais et pour ça oui, c'est ce que je dis. Sami, Sami nayekolaki mpasi ya kolala na zemi ya kolamuka nakomoyekola ndenge nini fo koluka tondolo ndenge nini avant que je rentre à la maison il faut mwa fruit moko ya moke ezala je te comprends nazo comprendre douleur oza nango sikoyo je comprends vraiment donc euh, eloko eza kaka ke bozala calme bon je ne sais pas bino bozala bino mibale oyo aza na inquiétude oyo aza na inquiétude nani vraiment il faut ozala fort hein? mon cher il faut ozala fort faut soutenir maman c'est compliqué c'est faut ozala fort mais c'est ce que j'ai toujours fait na côté na ye nde nasalaka toujours hein sami ye moko eh, tala oyebi pamisha yango koma ntina baniveau alie litonge mais so ya litonge wana il faut nga na nsima wana maboko mais moi je vécu ça na zemi oyo ah. na, na vivre yango mais sikoyo nalingaki peut-être nakende ntina résultat ya suka on a, on, a, on, a, on a même donné le nom déjà kutu nanu zemi ekomaki na terme te topesi kombo olobi non c'est azala forte vraiment sois forte d'accord sans commis je t'aime soki alali te apema nano boye azala boye jusqu'à ce que bino soki bokei nde nakolalisa ye oyo zemi ekomaki na bacomplication oyo te nakolata boye te zemi ezotinda ntina baveste nazoyebi biso bamespe zemi ezalaki ezotinda ntina baveste na nga aza na mposa sola veste na nga zemi etungisi etungisi oui onga nayebi tino abima abima 23 heures azobenga nga ono naza na nzela oza na nzela ozoluka nini azoluka eloko mpona mama vraiment jour yango esalaka gratana c'était compliqué JR. Tala. Omoni ba jeu wana. Ba jeu na yo epa na nga te. Oki? Omoni ba sale jeu na yo osala epa mwana nga te. Te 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 te. Kosakana esprit na nga te. Ndenge osakana esprit ya bato nyonso ya famille. Ya nga te. Yango esimba te. Nasali nini? Ya nga tokata na bapota na yebisi yo. Nga nasali. Na obosana okoza ya na nga. Problème nini? Pe na kopanza yo. Problème nini Nicole? Oyebi monde entier e comprendre makambo na yo. Nini? Problème. E comprendre ba jeu na yo. Oye na problème. Te na tuni yo oyebi. Oyebi eloko nga na yeli JR. Oyebi yango. Tala. Mbongo osengaki ya liboso pe ya suka. Komeka lisusu te. oyoki ya liboso mpe ya suka komeka liso epa palmiche te nayebisi yo nde nini mwana nga babali ye nde nini akei kosala fausse couche na ndenge nini te na ndenge nini osa semblage ye oh nga na oyebi bien ke nayebisako palmiche aboujama te palmiche meme nsima na ye babotani nyonso malamu ekomi ndenge nini dito otala famille ya mobali wana asaka te na bongo nga na biso ebele ebele tika famille ya mobali tranquille tika famille ya mobali tranquille. Tika kokotisa na buzoba wana. Nga natindaki obimisa mbongo ebele. Natindaki obimisa mbongo ebele. Nayebi so ezalaka mbala suka jiere. Oboka ndenge oboka ndenge omeki ebanda ya mbala mibale te. Oyo ya mbala mibale famille ecomprendre yo. Ya mbala mibale nakolekelo na media. Oyo nayebisi yango wana kokalime nga te. nakoki kokalime nga te parce que obandi kosimba esika oyo basimbaka te obandi kosimba esika oyo basimbaka te nabotaka palmiche mwana moko naa na posa botela nga ata combien de bakoko yo obandi kobouge obandi kobouge nga na tobota ye palmiche yo tata palmiche yebaka palmiche aa na batata attention kosimba mwana bato te kotushe ata suki na ye moko te me tokabona mpo na mwana na nga oh. nyonso nga nasala lia ya bato misusu lia ya bato misusu jier omoni yanga ah. kolia te na obosano nayebisi yo omoni ya palmiche okato na chainette no o tiaka fue na kata chainette tiaka fue na kata ngo omeka nde olingi obaka nga mosapi baza wapi baza wapi kosimba nga te baza wapi oyo nalobi ka yango wana oyo nalobi ka yango wana nakozwa eloko te naye kaka kokebisa yo oyo nga nalobi yango wana na palmisi te tombomana nga nabomo liboso mpe nabomi mwasi na yo mpe nabomi bana na yo oh. nayebisi yo kosakana nga te eh. kasi bosali ndenge nini na morgue botie na morgue deja mpo omoni bango basoso na yo yo liaka Place tokende ezwaka esi nakomi kuna longwa na nga otikala bongo te eh, oh, ye elingi na ye bongo omoi mwasi na ekoaza monene monene yaya ayokutana mwasi mwa moke bongo pla fo ya motiki boye nosana kaka boye ezwi te mokolo nini yango yoka ya age mokolo yango ani aza nani azali na ye akewa selo crise na chambre tokolapa aselanga crise nde bonde oma mikolo ba miniature mibali bazala bongo lokola mwasi ni aza na problème ya culotte aye sikoyo akoti culotte mwasi ni aza na problème otika libumu libanda ye akoti libumu libanda aza problème ya jupe aza problème ya jupe mama wana alika ba robe robe ya bomba aza te nandimi te epa mona mona nga azokomplike ngai yo komplike nga nasi kuna na fingi fingi ye kuna mabe ya nani ya moke te nakotileka po pavi nabebisa nini nga na camarade respect baartiste ezalaka ya koyeba ngai te nini ozela na tuna awa ngai zela tuna nga na camarade na ye te mosika molai ofingi c'est bon aya tokenda na biso te ngai nabosana lia na nzela yo nabaki nzela mbongo nini yango un jour linga on est déjà là Oyo sentinelle manque un respect mabe. Sentinelle. Ouais, ouais. bayebaki koya yo monanga chaque jour bato mosala yaya sentinelle oui ayeba ete papa azalaki ne na consigne ngam na yo ozali nanga kuna nasi bayebaki koya awa merci papa yo monanga otinga bayebaki kuna ya awa quand même faut respecter nga vie moto abengi biso monanga na yaka papa bokotelemela nga bolingo Ça va d'accord. Non, je vais lui parler. C'est pas comme ça. C'est pas comme ça. Quand il y a des visiteurs, oyo monaka déjà elongi, ayaka. kozwa ye lokola mandie te quand même. Ta télévision sur. Tim comme ça, ça soki kota touché. Eh. Hey. Comme ça on fait ceci. Yo pesa clé de contact jeep na yo pesa na nikeso. Namona okumba. Yo memi kasi yo mema voiture pa gr. Donc sikoyo olingi tokota na oyo ya yo. Na oyo tokomati na voiture na nga. Geso donc yo yo kumboya opesi nga. contact na yo. Ameka bakende ye maisha. D'accord. Bino na maisha na nini? Biso en couple. Destination. Kinga kati. Kinga kati ya Kinga kati. Donc tant tozokende wana toleki mboka polo, mboka polo topusani mwa moke. Tokota mwana kati, tokokuta bino mama Olive. Omasoko to mama oyo avandelaka. Toke na kati ya avion. Tokokuta bino mama Olive kaka. Mama Olive avanda nde na avion. Toke na kati ya avion restaurant. Namona mare. Okumbaka bien. Geso, okumbaka bien. Nga ozanga na kumba avion. Ça va tout bien. Monsieur bébé vient. Princesse. Nanga balesa pa gr soki akobimisa so mare Bamona kuna otuki omona me loba makambo oyebi ko loba makambo oyebi bakuna me kuna. Je t'avais bien prévenu mon cher que famille wana eza famille moko compliquée. Famille moko omona batu batu moko un peu compliqué donc batu bakufaka n'importe comment. Mais sikoyo tala sikoyo nde makambo ya arrivé. Palmiche deuxième elongwe kaka boye et puis mwana bato akomi osala ba crise de peur que akufela yo na kati ya ndako awa likolo ya kitetitesse na yo. Mon cher, dis-moi maintenant. Dis-moi maintenant, sikoyo na situation oyo tosante. Chéri, kobosana te ke Nzambe mpe azali. Nzambe mpe azali. Nzambe aza oui, bien sûr, mais tu vas ningo yoka te. Ozoloba boye aza na pasi, ozobakisa so J'ai comme l'impression, maman kuta rejoindre nga na, na makanisi. J'ai comme l'impression, ba situation oyo nga nazo vivre mpo na yo ezalaka kaka il faut talisa nga que naza motu makasi. Ntango nga moninga na yo nayaka na ba problème envers yo, j'attends aussi quelque chose venant de toi. Oui, pas de J'attends souci. kaka te ke okondana nga. Non, non, non. Nakozwa mpe réflexion na yo esungi nga pour ma vie. Mais réflexion na nga ezalaki Conseil. bongo. Mais non, Ezalaki toi, ke tu, toi, tu parlais à ce que natika mwasi kosengage oyo nalingaki te nasengage te. Tu bayedaka parlais des nzambe choses te que mon tu ne cher maîtrisais pas. ça. Bayedaka nzambe te. Te, toi, tu parlais des choses que tu ne maîtrisais pas. DG sesopani ntango ozoba bayeda nzambe te elakisi nini sikoyo na moment oyo ezaka likambo ya komitikala basamakola. Donc, pour toi, bongo na bala pamiche te. Bien sûr. Mais Ngai na bala ye te. nga naomona gravité wana. Soki sikoyo lelo mwana bato akufi oyo na Mais pourquoi il faut souhaiter kaka kufa? Ozo-souhaiter liwa pourquoi ça? Mama espe yebisa eke yo ndenge ovandi boye nga na souhaiter yo kufa yo kotika ndenge nini? Oui chéri, non. Nga Yebisa ndeko na yo ke nayebi très bien. Yango na banda olinga te Serge akota na libulu. Sikoyo déjà akoti, est ce que conseil wana eza important na moment oyo ekomi likambo ya toyebisa ye ke non, Nzambe aexistaka, Nzambe asalaka ma palmiche akangama na Nzambe, papa Serge baluka elongi ya Nzambe. Sikoyo ozotala nga, ofongoli miso otala nga lokwa soki. Mpo namonaka ndenge mpasi na nga quelque part epai na yo ezalaka ndenge joyeux Noël. Non. Ezalaka ndenge mpo na Non, nga pasi na nga, nga pasi na yo esalanga pasi parce que tu es mon meilleur ami, oyebi ndenge tobanda, oyebi ndenge tozala. Ngai ngai Ozo comprendre? nasepelaka na bino malgré nanu bobalani lokola biso te, ngai nasepelaka na bino. Mama espe aye na bana na ye, yo oza na mwana na yo, bovandi bosali famille, boza l'aise. Mais ngai nazomona ba oyo nga bazokende, mwasi azosala ba crise, nazolukaka yo ami ya moto partageaka mpona longola ba pensée yo so Tokende wa mosika te. Wana c'est ozokanga na parce que motema. Wana c'est parce que tozwaki temps. Tala mboka oyo kure okende nango ezongi nango donki ngai ya Kongo. Wana c'est parce que tozwaki temps, hein, ya koyebana na SP, tu vois, yango namoni ke tovandi à l'aise. Bon, na propose oyo boye mon cher, nayebi ke yo ozalaka teti na makambo to soki okolinga. Soki omoniki nazalaka teti, tika Soki yo alors. te, Tika na yo. te, nga naza na Ozoli besoin, koloba attends. likambo mozoloba deya na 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 besoin ya koaider yo chéri, je sais, nayebi Gino, nayebi Serge très bien. Kasi boye déjà Hein? Ok. Serge ekoleka. Mon cher, Merci, maman. na propose oyo boye na na pasteur moko, hein? Pasteur wana aza vrai, nayebi ke yo ozalaka toujours na monoko no bapasteur bapasteur, mais pasteur wana aza vrai. Nameka ye une fois, namona mpena ke makambo ekenda bien, La très biso bien. makambo nyonso. Ok? Alors il faut olanda baprière na pasteur wana, na oyebisa ye comme ça natutanisa yo na ye. Parce que makambo oyo eza lisusu normal te. Eza lisusu normal te. Totala yango na misu mosusu. Na kati omoni déjà ntango opesaka nga heure moko ba ba raisonnement ko condamner nga makambo mosusu mpe nakozala nango naye na partage no nabombi naboyi. Non, parce que un ami aza oyo aza censé ya koyebaka nde mosusu mpe mpasi ya moninga mpo amema ye na makambo moko ya orientation ya bien, mais na ndenge te ke yo soki oyoki kaka nazosika na kati ya motema. Sami, Sami, yo esomona tovandi na kati ya ndako, mwasi avivre événement moko boye, yo ozos'attendre nango te, oyoki kaka na yo moko mpe panique. Alimbisa bamespe, nazobetele babiloko oyo amoni te. E ozotala sikoyo motu olingi, oyo obala, oyo ndima na miso ya mokili mobimba, ozomona ndenge moto alingi akufa eloko. On ne peut rien, hein? On ne peut rien parce que ici osengagaki nga mpe nakoki kocontestaka kaka yo nyonso te, tu vois. Yango na yebi yo pasteur wana, kombo na ye Dose, pasteur Dose. Papa Dose. Ocomprend? Donc omemela oye. C'est ton pasteur? Oui, c'est mon pasteur. Ye nde moto akoma kolandela biso na baprière ti tokende na procédure ya mariage boye. Donc ye nde moto azwa encadre biso ti ozomona ke toza na esprit très bien, tu vois. Yo oyebi te. Ti boye boye aza ya kolala, ozomona ke heure moko Aza kolala. Oui, aza kolala. Yango mona ngai yo moko so ayoki. Non, soki Te, parce que heure moko epesaka nga kanda, franchement. C'est bon, c'est bon. Ya solo. Opesi likanisi ya bien awa, mais sikoyo olingi olakisa so na mama ke toswana lisusu. Ozomona te, tosungana te. Nayebi si yo bongo, comme ça tosala rendez-vous ata. Yo ntango bozwaki baproblème, mama Espace olobaki yo ozosepela na bana na ye te. Ngai nga na c'est pour te dire que voilà ça et ça. Siko film eli bozotourne mbalo? Nga na préparé quatrième saison ya Mokambo. Bafilm eza ebele na sp, nasali ba Bellevue TV. Salikaka bana mingi Bellevue na sila. Danger wana. Donc soki bobo, bafilm eza ebele. Oh, Bobo Manoka, voilà. Mais moi, je connais la famille Manoka. Et famille wana, oui. Na kanisa, il faut ezala ba soit papa ou maman na nayebi famille vraiment. Nayebi bango malamu ba Manoka. Ah, la brune là. Oui. Nayebaki, nayebisaki. Maman aza kolakisa nga wana boye. Ah, mais elle était jolie la dame. Angela Nzambe. Oh. Wana tobengaka ejibe mami wata mokolo. Mais il fallait toyebana déjà avant là. Babino babongo. Mais bien vraiment. Bato moto bacomédien mpe tosympathisait entre biso. Oyebi eloko azalaki nga ape président ya Dynamique des artistes et des cultures. Ok. Tos'imprégner, mais eleki mingi, eleki très bien. Mais est-ce que boza kaka lisanga wana, le vieux là où il y a Zaki ya RTNC? Masumu, voilà. Ye sikoyo azalaka président ya ANTPC. Ok. Association nationale du théâtre populaire et cinéma. Ah, il est toujours avec vous? Ouais. Donc ANTPC eza association ya maison mère en fait. Donc tobe en maison mère. Ah, mais badynamique mpe ezali baemonu réellement vivant, eza na poto wana baduche. Saisa yakomi président emonu réellement vivant. Ezalaki avant duche, sikoyo ekomi. Ekomi Saisa. Oh, mais là, comment comment organiser makasi? Papa, soki tosali yango te, gouvernement ekipaka biso te. Soki tosali yango te, tosouffrir. Mais non, nous devons faire biso mpe association moko ya biso bato mbongo, tosala mpe. Bamécène basala bongo, bamécène basanganaka, basoutenir baartiste na bango ya mboka. Donc si on doit le faire. Donc faut toujours réfléchir ndeko biso mpe na kota dynamique tozodévelopper sur makambo moko. Porte parole na biso yaka nani? Dacosta. Ah d'accord, ah, le petit avec le, ah là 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 là, ça c'est bien. Mais nani age na naza na nini na numéro na bino, comme mama aza te nati yo na kotia nini 1500 ya nini na téléphone. Ezali natinda kaka mbala moko, puisque nalingaki bino soki bokoki kozonga na bino. Princesse euh, tokende tozwa merveille mwana dalingai bakende na ye ayo ozokende na tournage voilà mpo bakende basomba biloko na bino oyo soki banini ya mai papa jeunesse oti naza na bebe Eh, oui, oui, oui. Boni sikoyo santé na ye ça va. Sikoyo ça va vraiment. En forme. Donc donc natiela tiela bino nini nyonso yo nakotya 700 ye 1500 mpo nazali ngana mobali ngana ngana gérard bango gérard bango vie kanga batya 1500 batya 700 osola président yo natya 700 totya président 1500 otiki noka ye 1500 ndenge okoponaki ata mona président mona gérard bango ti vraiment nasepelaka na bino boye ye olinga te kosala sport mo algo biso otie programme yokende botisaka tokotisaka ata semaine prochaine ah d'accord d'accord Je vais envoyer, hein. Donc vous aurez le, le truc là. Hein. Je vais tout envoyer. Hein? Voilà. Guécho est déjà. Ange. Hey. Mpona bato nayo bafilme nga na filme mona komi mikolo oyo tuna libala tuna na dubai bakenya wana okalite babe omwa mako wana nazatili 150 azalazala azalazala d'accord mais euh, eloko bolobi ya banini na bino moi je, je veux vous dire une chose omoni bato mosusu ya mbongo babosanaka nde makambo mingi ya kosala tobosanaka ya kosunga tosungaka na biso mais tobosanaka kosunga moko ezala utile donc puisque quand vous tournez comme ça ntango ozo préparer film no wana ozala na habitude otie projet na bato film no ndenge okosala soki ekokota euh, neti biloko euh, naloba ndenge nini euh, non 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 soki ekokota neti eloko moko ya motuka to bokosala yango na balabala mpe transport donc matériel vous allez neti na transco eza ya république eza ya motu te eza ya yo ya ngai ya nini oke na projet bokoti na transco transco on va utiliser nini na bino transco va vous bango bacomplication ata bokoti lettre ya aéroport apamba papa oyebi tokotisa balettre combien mpona kotourne ata na aéroport wana bokotisa lettre bango basi basilika avant basi basilika déjà donc tant bino boyesi makambo ya donc bakopona A oya kopona wata B poza pembeni akopona na Z donc yo na A ya kopona Z donc deux lignes parallèles non ne me dis pas ouais. ça est ce que boyebi ke baentreprise nyonso il y a une caisse oyo babengaka caisse sociale il y a le fonds qui reste là yo ndenge ozana okende nono naka okende na occ okende wapi tu arrives tu dis que nga naza congolais congolaise naza na problème on doit te donner quelque chose là ezali il existe voire même ba ba CPA na bango mutu bazwaka ba promotion culturelle qui existe mais bana basalela yango papa ka biloko pera opesa bino eza biloko yango nde okotisa na dynamique olobela lobela yango kuna oyeba badroit na biso bafungola bino nde d'accord bino bokendaka toganye temps yo olobi ozomata no nini te nakoma ville nakotala bato moko sport semaine prochaine tokusi semaine prochaine yaza ja osepela osisi bacourse na vie osalika nga signe donc baza mutu plus na mwana nga naza komemeka place mwana azali wana otike wana bakei bacourse na bango omona na merveille osepela fort alata mpe makasi oh gesho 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 vraiment. Mabanga te, namona film tosala ondie ndenge mpena na suka dédicace, tokoma mpenza dédicace te, bakombo bosaka na bino, mama na bino. Ata remerciement nde kopesa ba te. Opesa mama Bijou kaka kuna na merveille. Merci beaucoup, papa GR. Ok, merci. Soma Bijou aye, opesi pe wa salamu mto ozalaki awa. D'accord, ma chérie. Yo ebisi pito batekola mélodie tendresse. Princesse. Bon, de toute façon, tokenda biso nde tokende mwa tour. Donc nalingaki, bon, omoni babiloko mosusu na vie ezalaka, yomema bato nyonso te, moto na moto aza na chance na ye. Yo ozwi chance na yo, nga mona alobaki tokende nano na nini, na Cité du Fleuve là. Ah, problème te. Donc puisque nini, mwa kano moko eza wana, tosala tour, tomatamata tinga manzo, tozonga biso, tozala biso ata ba 17 heures, 18 heures, ozozwa mopepa fleuve. Problème te, nga aza na ngai, je suis là, oui. Donc ça, Nancy nayebisa mama Bijou, problème te. Ah, ah, ok. Tout ce qui reste, c'est de glorifier Dieu. C'est ce que Dieu est capable de faire, Papa Serge, Papa Sami. Moni bato azala na conception mosusu ya Nzambe. Généralement, quand on voit ndenge baparent na biso, à un moment baa makasi, baosala biso nyonso, mais age epusani, balembi, baokoka so esala eloko te, les gens ont tendance ya kokanisaka Nzambe mpe azala bongo. Or la Bible dit: Dieu ne change pas. C'est pas seulement qu'il ne change pas pour na biso, mais tout ce qu'il fait également ne change pas. Sa parole ne change pas, sa force ne change pas, sa sagesse ne change pas, ses capacités également ne changent pas. Donc si on arrive à comprendre Dieu modèle wana, que c'est un être suprême qui ne change pas, qui a la force oyo azalaki nango na création, la force oyo azala nango mpo akangola ba makambo ebele tomona, mpo kabimisa Israël na maboko ya le puissant Pharaon, ce même Dieu là garde le même capacité. Omonaki bana Nzambe bakobakisa confiance na bango epa Nzambe. Et certaines choses tolobanaka lobanaka na bamilieu na biso autour ya Nzambe, autour ya basali ya Nzambe, ebanda ozala lisu te. Eh, papa, wana eza lokola, bon, nayebi te, etuti etuti motema na nga, parce que c'est l'une des raisons oyo ayebi po le jour ya liboso abetelaka nga masolo de recevoir un homme de Dieu na vie na biso. Sami ayebi, nalobaka eloko te, navandaka kimia. Et après avoir koyamba oyo ya mbala liboso, papa, je témoigne na kati ya ndako oyo, mais j'avais des pensées à dire que toyokaka ebele sur basali ya Nzambe oyo. Étant jeune couple, nabali mwasi na nga na pasi, nayebi oyo nanyokwami pour que natya ye lelo na ndako e baproblème toopase. Soki pasteur susu aye ameka na kobakisa, papa dose, tozobeta yango na koseka. Lelo alobaki ndenge alingaka sentir ngai, papa wana nayebisaka. Donc actuellement basala Nzambe na bacouple bakomi baindésirable. Mpona ye, bapasteur tout baaventurier. Mpo na ngai te, mais na oyo bato ya etonga, donc banganga Nzambe alakisaki na biso, nous les jeunes couples, même si ntango na tolingaka makambo ya kobalana, tosalaka discussion na madame. Ngai nayebi, ah, tokende église catholique parce que kuna basango bakipaka makambo ya basi ya bato te, kote mosusu te, po tozalaka na bagroupe de priso. Nalingaki tellement mwasi na ngai mingi e nabandaki kobomba kote wana kolie na ya naza déjà na baproblème, na s'expose lisusu na baproblème na kota mosali ya Nzambe. Omoni mpasi na ngai na crainte na ngai kote alaki, papa. Ah, mais voilà, mais heureusement que papa aza mpena moko oyo azotambola na baprincipe ya kobanga Nzambe. Bon, parmi le faux, il y a le vrai. En fait, balobaka, c'est l'exception qui confirme la règle. Et nayebisaka bino ke bosinquiétaka te na bavent nyonso bozomona. Nzambe akozanga balieutenant te. Le problème eza kaka chrétien, ntango olingi osala ata choix ya pasteur, choix ya église, choix ya parrain, ntango olingi osala bachoix wana, zwa te ya kobondela et Dieu te donnera le discernement et il t'enverra quelqu'un ou il t'enverra auprès de quelqu'un oyo ye moko Nzambe azotémoigner, et tu verras qu'avec cette personne mambo ekende. Le problème eza nde beaucoup sont influencés: ah, pasteur wana aza boye, aza boye, aza na nguya, sans avoir le discernement. Okei, or aza na compte ya bafaux. Mais bavrai bazali. D'ailleurs, tu le témoignes toi-même que C'est un témoignage vivant, papa, parce que je pensais pas que nakoki kozala canal oyo. Ah papa, nanyokwami, hein, surtout baprière mosusu ezalaki mpena madame azotouche yo boye: "Serge, faut tobondela." Na mitali na bi: "Ah, ah, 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 mais non papa, na mitali tozokende 2 heures, mais il faut nabondela po respecter baprincipe." Le fardeau de Dieu. Yesu alobi: "Boya mikumba na bino epa na nga, ngai nakopesa bino fardeau na nga." Malobi fardeau na nga eza doux, eza mpe léger. Osambeli no kaka, otie no kaka kondima, ogene no kaka, ozoya no kaka na église, mais yazwi mokumba nyonso. Ta mosusu ya famille na yo, bacharge nyonso, ta mosusu batiaka mokolo fo kufa, mais Yesu azwi mokumba yango, amemi asengoka ya moke. Omona chrétien bayebisi kaka togene, asali yango problème. Parce que eloko moko boye na félicitaka papa, parce que epa na ye eza te keno atya oyo maboko, asala soki banini, ozwa soki mai, rien. Ye kaka prière, prière. Et c'est une chose aussi, papa na ngai, na nakotela malgré bakomba oyo nauti kolekisa na kati ya foyer na nga, mais nalingaki aske papa, soki moyen kozala to soutenir l'œuvre de Dieu, soki okobanda koévangéliser ata d'une autre manière, c'est le voir ya bamédia, parce que moi je connais des gens, papa, je connais des gens. Nakoki kotia même en contact na l'un de mes partenaires, monsieur Vincent Tuluisi, natie en partenariat obanda koprêcher liloba Nzambe, même une émission là-bas. Donc ça nous fera du bien pour la bénir ça, peuple de Dieu. Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo. Okomona baoyo ya Satana bazosoutenir bango, mais baoyo ya Nzambe baza soutenir te. Okomona ke les musiciens ont des mécènes oyo baza soki na banini. Oyoki oyo moto amataki na podium, asilisi 22 000 azopesa, mais c'est seulement na mosala Nzambe kaka. Même motu wana, soki abongoli motema ye na église, kopesa ekomi ya calcul. Que Dieu te bénisse, papa. Toteya liloba oyo ya solo, tolakisa bato kaka Yesu. Dès demain déjà, papa, j'ai lancé un appel. Mais c'est Vincent Tuluisi, donc le propriétaire, Vincent Tuluisi, ya chaîne média wana, La Voix du Peuple TV. Nabanda ja kobondela mpo na ye, Nzambe asimba motema na ye, monsieur Vincent Tuluisi. Non papa, là c'est déjà un acquis, hein. Là je vous rassure, papa. Akolongo esprit na nga te. Ntango oyebisa ya kondima, akondima. Bana na nga bake, bana na nga bake mibesu. Palmiche, bandeko no bake mibesu. Vrisha abandaka koloba anini yaya Palmiche, soki ka libala na ye, nga moko mona kobikisa bafille d'honneur. Mama leki, mama leki, naza na place na et puis nazo comprendre yo ya koperdre nga mpe basere na ngai. Phénomène oyo nayebi te. Bon, lokola tobaka kaka Nzambe nde moto ayebaka le pourquoi, mais bango bakei, nga aza no, nga aza mwana no te. Oza mwana na ngai yaya, mais yo oza na bongo soko nde toperdre bandeko na nga basi, toperdre mpe yo. Te, boperdre te, mais toyeba kasi nani afungolaki porte oyo bamama na papa batikalaka. Kasi mama leki, yango nalobi ti soki oke kotalisa wana, est ce que oyebi ke nganga na bandoki bango nyonso bayaka bata club moko ti mo te ke tozobenda kaka baproblème, tokofungola kaka baporte yango. Mama, Nzambe epe apesaka solution, ebongo epa Nzambe bamonaka te. Naproposaki mama na yo, naproposaki bango nyonso nakende kokutana ata na baprofete. Bazoloba nango baprofete bakoma kokosa, baprofete bakoma kokosa baprophétie. Prophète ya Nzambe akosa? Kolanda mama te. Oyebi pasteur na biso ti, pasteur 12? Place osambelaka. Nga place na osambela, aza vraiment pasteur mo sérieux, epa banga Nzambe. Bongo ngai, est ce que omona ngai nayaka lisusu mingi? Makambo koloba ezali nango, mais bon, biso lokola tona biso bana, to otala na biso kaka bino. Ye mpe amonaka makambo. Amonaka makambo ko, non seulement komona, mais Nzambe na ye asalaka, Nzambe na ye asalaka. Soki alandeli oyo na baprière, okomona mpenza solution. Et puis ngai alingi te tante nango ozala boye, hein? Longola no eloko ozoboma mpe ngai ti siko ngai na okanisaka lokwa bon, lokwa bandeko na ngai bakufi, biso siko ozoconsidere biso te. Aya, nazoconsidere bino. Te, kasi kokufela bana je suis là, wana eza je suis là, na ngai. Je suis là, maman, je te comprends, mais ngai alingi nde tokeba nganga. Depuis kai okoma mambo ya banganga e conseillère ya famille. Nabandaki koluka yaya bato kaka omoni soki ozobelisa motu, bakoloba no mpe ke melisa. Nga na bai, nga na okende oyoka nga na mwana yo promettre nga okenganga te. Te, soki ondimi komema ngai pa pasteur na mais nga na ome, oui, jeudi déjà naza na ntongo bongama. Kozwa ngai tokende prière. Oui. Okendaka na état jeune? État ya jeune, kolia kutu te. Kolia te. Ngai fo nayeba nani afungolaki porte. Te toke te na defi te toke tika mikumba na biso epai ya Nzambe. Nzambe akopesa yo solution surtout ngai nazosenga mpena Nzambe apesa yo nde kimia. Eh, tantine. Pongi. Nabungisa esengo ya kolia. Tantine. Nabungisa esengo ya kovivre. Almish mwana abotami akufi eza eloko mosusu na mwana oyo atangi asilisi na mwana oyo akomi komema vie na baprojet eza mpe eloko mosusu yaya mais pesaka lokumu epa nzambe liwa yango ya ndenge nini yo si nayebisaki yo palmiche toke hôpital otala bandeko na yo baumeli na hôpital bazozwa traitement kisi wana ezobikisa bango te ah te jeudi ntango tokende jeudi ntango tokende ale toke prière ntango tosisa ba 18 heures wana nde tofongola jeune nake asali osuki ya sika nga alingi ozala bien nga nalingi koperdre te mibali nanga nde alingako mingi ti oyebi te aza bien akende soki kaka bamakambo na azolandelandela wana esinga yebisa mavi ya so mavi ya meki ata kokota hôpital nga na osilika lokola osi okoti no nzela nzambe mwana ngai ah. kangama na nzambe wana tiaka biso bamama na yo na mabondeli natiaka na ngai natiaka na ngai eh, bafamille yango ya bino ya bacoutumier bachef coutumier ya banini biso tu ifo kaka tosambela mama alingi ne mpe mambo osambela te eh, mosusu mpe ya na yo mosusu mpe ye nakende koluka ah. studio navanda ata mosusu lopango yango ya famille ntango mosusu yango nazoyeba te oponga na kati ya quartier bato bamonaka bino bandoki baza na bango na aveni nazoyeba te nazomituna mituna oyo ezanga eyano est ce que olie banda tongo nazalaka nanga suna apeti te bana bamema apeti oh, nyonso mpo nini soki nasala oti omela ah, mama tika na yo mama nga mona oyelo biloko hein Mon fille de chance, la petite. La petite. Nakoli tata nakoli Ça va, hein Mais petit arrosé. Arrosé, petit arrosé. Sopa kunduku eh. Yape. Petit. Yo, donc. Président Fally, hein Président. Naza président na bino. Omemaki yo te président na bino. Bino bya bwa bato oko epa na bino fubo ya kotikala mabonza na dimi. Saki wana so oyibi yango obimi mboko oyo tyana nango moke banini saka nde basala na papa tokende kasi kokota tokende toluka tyana no dimi tyana ozozwa na opesa o t'inquiète ozwa kota amoni bien te alobaka mobali na voiture aya alobaka momata mobali na voiture J'aimerais simplement voir euh, la très jolie poupée qui est, qui est devant moi. Euh... Ah, t'es arrête. Arrête. nakoka surprise te naboyi non ce n'était pas une surprise non nayebi eloko olingi osalama ndenge nasali non ndenge nasali Merde, toi Arrête ça Que j'arrête quoi Que j'arrête quoi Tu veux faire quoi là Embrasse-moi. Oyo otindanga na na mosika pamba mais oyebi oyebi ah osali nga bien omoni ke heure moko il faut osekaka boye ntango ozoseka boye ozolongola bapense oyo bozala nango ya ya mabe wana ce sont des choses qui arrivent. C'est grâce à toi. Ah mais oui, je sais. Donc euh, Nzambe apesanga mobala malamu. Ndenge zemi eyaka atekei, on est là pour se soutenir. Tu vois, on n'est pas là pour lokola yo euh, ya mibale ya lisusu ya biso touti kozanga ye nakoma kocubacuba oyo bambeli na motema. Non. Hein, nga nalingi nde o récupérer ozala en bonne santé et, Mais toi aussi. et puis ça va passer. Déjà, na, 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 oki bien. Oki, mosala te. Eh, Oh. lelo naa na posa na tala tala nayebiso regarde Même si que déjà nalamuki Attends, bien. arrange-toi comme ça. On a lelo naa na posa naa na posa moko simple hein. tu Mm. sais ezani Quoi? oh. Mm. Mm. arrête Oh! arrête ça Non. arrête ça Non. allez fais un bisou là Non. un, un vrai joli bisou allez oh Quoi? obimisi kwa fraise hein. tu sais ça Non, tu l'as honte. Oh, oliango e obombelinga te e pourquoi Hein? Pourquoi obombelinga te Hein? Ah, arrête. Arrête, Paniche. Attends. Serge. Nini. Hein? Pamiche, nini, ko? Eh, Pamiche. Pamiche. Hein? Pamiche. Ah, tikala kosala biloko osala ko? Mama, nini? Oh là là. Oh, Pamiche. Maman. Hey, Pamiche. Oh, oh, oh. Les gars, et là. Hey, maman. Pamiche. Maman na ngai. Nzambe. tala babiloko oyo babiloko oyo nazopekisa yo quand tu penses trop c'est ça yango nde ezokomaka boye hey, mama ah, nzambe na ngai Princesse, princesse, princesse. Est-ce que vous avez princesse ya solo? Puisque nga nde roi na. Hein, ma chérie? Tu sais quoi? Omoni ti euh, boyaka bino nyonso wana nabengaka tozala mwa ambiance wana nini. Mais c'était toi tout d'abord. Yo nde na pointaka natalaka yo na film moko wana kaka mama bijou nde moto alakisi nga film oyebi ke une fois kaka namoni ezala film moko ezalaki eh, ozalaki soki koswana na bana moko boye ya basi soki nini garçon moko aza kolinga yo bato moko bazo eh, sikoyo bango balingi te balinga yo Ok, namoni yango direct. oyebi ntango namoni donc motema ebeta Oh, mama moto akomprene te ngai lakisa lakisa nayobi o esesi nakoma kotuna nga épisode elandaki eleki déjà épisode soki aye o te eh, batie ya sika nazolanda yo naotala mongabi eh, mwana oyo baobenge princesse ma obosanaka roi na ye aza kote Azalaki. donc ntina bengaka boyaka ambiance wana mais c'est toi Ok. C'est toi ma chère. Puisque vraiment et puis na beti libaku na, na zelu libanga ezalaki liboso na nga te donc oza libanga te c'est rare de trouver une femme comme toi oyo azo comprendre que tozotambola na nzela moko boye premièrement tu respectes ma femme tu me respectes donc obo, donc okoti nga lisusu ya koleka bolingo olekisi ndelo kati na nga vraiment là je te dis olekisi donc sur ce namoni avec toi je vais faire de grandes choses et il faut na accomplir mpe bamakambo yango na kosala est-ce oza na passeport ou bien ozalaka na biloko na bino soki bacarte électeur te naza passeport oza na passeport non eza na mwa bane ya mingi ah, eza bane d'accord comme ça opasse nga yango natika yango epa bato na ngai oyo basalelaka makambo ba voyage batielo visa ya schengen donc obeti soki okende na yo o nakokende france o nakokende italie o, tu sais là tu te promènes partout hein même euh, Londres, euh, Angleterre, bazali kokata nini mais quand tu as ce visa là tu passes pour le moment tu passes okokota donc kita to otambola je sais pas oloba esolo te oloba kaka comment je rêve au quoi mon dieu lobi ntango tozokutana na yo yaka na passeport na yo Okozwa visa, ça va même pas faire une semaine. Oh, merci. Et puis au moment où on voyageait, ah, mon bébé. Yo, attends, tu es une princesse. Merci. Et puis okokende yo moko na kokende na yo te. Mais nga yebi no poto te c'est toute la première fois. Non, oza bandeko kote wana te. Bon ba fanatique kaka eh. Ba fan kaka batala biso na musika. Ah. Mais c'est bien. Mais wana kutu kosala susu dégâts. Oui, mais à une seule condition. Est-ce que yo penza soko oke poto okimela? Non, nakima pourquoi? Okima ozala na projet neti kaka boye mwa eloko moko boye okimi. Non, même pas nokende nga kaka na beti tour epuis nazo. Soki okimi okimi ngati. Soki nakimi nakimi parce que yo moto otindi nga. Ouais. Ah là là. Mais si, je veux t'envoyer euh, voyage wana mpe. Ndenge ezali autant de jours okosala okosala mpo na nga kutu donc euh, si tu veux otikani kuna libela na voyage wana nakobongiselo deja nyonso otikali kuna te nozonga parce que nga vraiment poto nalingaka so na bon omoni ye avec bavisa ya schengen euh, profite hein ozonga te tu pars eza voyage moko ya bolingo ya nga na yo je sais même pas quoi euh, nga na koretrouver à tout moment hein. Vraiment. À tout moment soki nalingi naya nakoya nakoyeba place ozali premièrement nasengo no merci merci mpona nyonso bakado opesa nga en tout cas nayebi te il faut ezalaka nzambe moto atindi yo epuis naloba boye mpona nde tokutana awa mabe te mpona ma bichou peut-être moto mosusu akoya akoyoamoni biso biso bafi ya tv ekomela biso problème meme ya osoa na motu amoni oka ata na voiture ya motu moko okokita boye mobali na ye toyebisa mwasi na ye mwasi na ye mwasi akobeta lisolo apesi bato analyse matière babenga yango matière baopublie nga batya nga na bareseau bapage tu vois bakotya yo toza basi tu vois awa eza résistance na ngai ya mibale mais souvent tozala na ye mpe awa toyaka soki nga nalingi ah, on vient ici toye na ye tovandi eto eto mais ye aza plus na lemba kuna ah. wana kuna mpenza nde ezali place nga navandaka nga ye mwana na ngai epuis euh, na ngai aloba mpe boye makambo mosusu apo tosala yango mpe ah. na secret parce que omoni biso baartiste na ye toza na bon to bacollègue baseur na nga mais hmm. tu vois moto mosusu e eh, akoki mwa mwa motema moko boye ayoki princesse batindi na poto mobali yango kaka tu vois ese omoni teke tokomi obendana na bandeko na boyana baange banini nakomi obenda yo hmm. ozalaka plus yo moko na nga que tozalaka na bango kaka talaka hein? Bon, bien sûr oui nazwi yo bango baza kozalazala et permettre que tozala eh, sikoyo bakende biso osala bolingo na biso mais pourtant yo jour ya liboso nabekisaka bino oboyaka oya non nazalaka na tournage mais ozwaka 500 ekendaka eh, ozwi esalenga pie makasi ah, mais ozwi mbongo oboyaki koya non naboya te naki na tournage batournage na biso ya moko osisa avant ya moko tokendaka ti butu Ah bon Oui, oui, je commence à comprendre même jour wana. Mm. Nazeli odo 25 ans mingi na rotana. Ezala ezala na air fixe te wana esaki na baki. Oh. Na oya retard. Oh là là. Oh ezala na air fixe te jour mosusu okoya boye tournage boye osisi mpe avant ba 15 heures bokei. Jour mosusu bokoma ti 22 heures, mosusu mpe 23 heures. 23 heures? Oui. Hmm, chérie. kobanda ba 23 heures te 20 heures je peux comprendre eh, ndenge osali nga mokolo wana ososusu mobali nanga azozelanga hmm. eyaka ozwanga kasi nakozwa yo wana epai na bino eh, bobosaka na bakamera bobombaka bofilme nga ovandi na kati ya voiture ka après nabimi tokei na biso sikoyo to te nalingi yo mpe te na milie naobanga nalingi mpe na milie na biso te nalingi nanga te nalingi te tolokutana kaka tobe peuple, oh, city ya bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, Toujours actualité na biso actualité. tolukaka. La voix du peuple. Mama na ngai ye. Oh, yango yo ye. La voix du peuple. Ah, avec Vincent Vincent Chiluizi, ezalaka na baémission Étoile de la kitoko. presse. La voix du peuple, Tika yo, hein. la voix du peuple, oh, city ya bien, oh. epesaka biso bainformation La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, city ya bien. partout dans le monde entier basepeli ezobeta basite ya mikeurope La voix du la voix du peuple toujours longueur Baimage d'avance. kitoko. La voix du peuple, la voix du peuple actualité en exclusivité. La voix du nostalgie peuple. toujours bongo mpona banews tolobi te ntango nyonso banews ya sika La voix du peuple, la voix du